Na papa na parke bakangama na preuve tangible. Soki yo ozobeta lisolo, bapesi nga mbongo te, docteur toloba sekolaka eza bete. Soki bapesi nga mbongo, nalobi simbu bapesi nga mbongo. Yo soki tobeta lisolo seri kolaka, vraiment honorable alaka motu bobeta mpe lisolo na bino moko. Topesa nga natili ye mai mokolo akotya kote, apesaki nga mosaka 500 $. Yango oyo natiki porte parole, nakesa na linga na fasi, nafongola ata porte, ata ekufa nango, nafongola ata porte. Nga nazalaka moto akabila moninga mbongo. Nga nga kabila ezalaki 100 $, je te dis. Yokabela ye mbongo bongo, yokabela ye mbongo, yalobela yango te, yaloba. Aloba neti ndenge nini? Ngai Zakari abengi nga, nakabela mbongo deux sortes. Soki toa honorable na biso, première fois na monde honorable azwi caméra nde caméraman afilme moto azoloba nga boye, neti boye kaka nga esamaka nga mpa na nga moko. Nga azoloba, moto afilme nga Zakari Baba. Soki honorable na fonction na esama te na monde, moto porte parole musicien mo azoloba, moto afilme honorable asala adéshonorable honorable. Daniel Safa akofilme nga te en fonction, ni ndeko Eliezer, ni Ariet Wamo. Papa ozalaka na Kinshasa te. Opération sunga Zakari, pesa 1 dollar, asala émetteur boye. Bosani sunga elobi nini na lingala? Différence nini kosunga na kosenga? Yango moko. Soki ngai na ye nasenga, ye asenga Kongo mobimba te. Soki ngai asenga ye moko, nani? Soki atiki kosenga na français, grand seigneur ya nani? Oyo na yo opesa 2000, soki ngai napesa combien? Abengisa so baporte porte, opesa mbongo na ndia, ngai pesa 100 $. Oyo nani boniko ngai bona kolakisa combien? So na biso yo oza nango ta moko. Ken mpe natia ke poto azwi eloko. Ken mpe natia ke poto oyo bafinga na ve Zakari asala carte rose, carte rose ya jipo. Tanga tanga nga biso nga Nzambe ayebi décision ezala. Omoni petit merveille, visa bazwili ya recteur ya académie. Omoni recteur ya académie wana te, bakei na compte ya exposition ya makambo académie de beaux-arts. Donc mpo bazwa, bapesa visa, bakoseli likambo tasoa makasi na bikeko ya baniama ya bapesa visa. Neti merveille aza donc ndenge aza, bazwi visa kutama bikeko mbangu et puis toyebi te soki oya. Toyebi bango, toyebi te soki bo bakali mpena bazwi visa bikeko ya sani. Avana efana petit nanga, avana eko bongo asani na petit nanga bakali na kina fruit fabriqué, façonné par nani? Kisi njoka. Alors bongo asani afana na ye, bazwi le visa ya bikeko ya bato académie. Bongo asani na aza lukuta. Wenge na 83 eyaki na likasi na kangd. Ntango azosisa, azozwa diplôme na atene soki mapunduzi, soki mapunduzi mipendele ezwa, soki mapunduzi wana aza ngulu ya Serge Kayembe. Serge Kayembe moto alongoli likasi ayani awa, moto asombeli bango ticket. Colette Olete, mama honorable Colette Chomba ya na Serge Kayembe, moto abengisa Zakari na Serge Kayembe na Kinshasa. Ngai loka yenenga po tindeli nga jeep na amer, batekela ngai na kusha gérant na ye. Jeep eye, ezokende biso, ezozonga nsima te. Vione oyo balongoli bakale na boîte, ezozonga nsima. Nga bino soki eloko ekenda liboso, ezonga nsima te. Bakotekela ngo 3 personnes. Takinga minzoto welawela mpe mutu akendaka liboso, azonga nsima te. Mama olota bible oyo bapekisaka tala nsima na kini. Lelo bakotekela zawadi mpo mpe ya moto ya nsima. Zawadi mpe elingaka biloko ya nsima te. Ngai nakosomba na kena ale mpela oya bato baya na makasi oyo tomona oyo eza impossible. Badimisa te, bango baza déjà ale badimisa te, bazalaka 6. Didie Masela aza te, ale Makaba aza te, papa Chéri aza te, Wera aza te, tata aza te, Blaise Bula aza, kasi esili personne wana nde nde yo Burkina Faso aye to aye te. Nzambe akumisama. Alain Mpela aye, aye te, Nzambe akumisama. Mais si personne oyo bakozanga te, oyo baza indispensable, baza déjà. Donc concert eza. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure, hydrocore valable un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte lens by BBL-kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Nakosombele bakisi. Mbongo eza te. Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centres de santé na ba quartiers inhospitaliers ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele pe na Maluku. Yo pe sala lokola baninga na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuer mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte ekofungolela yo page oyo. Cliquez na je contribue, otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Voilà, salut fidèles internautes de Congo Mokili, c'est Ibrahim, toujours votre humble serviteur. Oh, amesana koya vers bino, kosolara bino, kopesa bino toujours ba différentes informations, mais aujourd'hui je suis pas seul sur ce plateau et aujourd'hui je suis avec un grand un grand vraiment oyo nalingaka mingi, oyo namesana kozwa ye de temps en temps na kombo ya ya Blanchard Mosaka. C'est avec lui qu'on va essayer de décortiquer cette émission. Mais avant de commencer cette émission, je salue la grande équipe de Congo Mokili. Je vois le réalisateur de cette émission, monsieur Imak Matengo, monsieur Anelka depuis Paris, monsieur Sims depuis Paris toujours, na bosanité bandeko oyo nyonso tout tosalaka na bango mosala au sein de cette entreprise, et Aline Mwimba depuis Paris, sans oublier Yamami Kimberly, Yamami Kimberly depuis London City. Yamami Kimberly ye nde asalaka biso tozala biso, bozomona biso toujours bapropre, tokenda tozonga, mais Yamami aza wana, aza kocontinue toujours kosoutenir biso. Voilà pourquoi je lui dis un grand merci, un grand merci lisusu na maître Lucien Chibangu oyo alandelaka baaffaire na biso. Ye mpe andima koaccompagne biso na travail oyo tosalaka yango au sein de cette entreprise. Voilà pourquoi napesaka ye toujours bamerci, bamerci na maître Lucien Chibangu. Sans ye nde tozozala boye te. Lokola azali, tokocontinue toujours kozala bien du côté financement, et puis pourquoi pas na nzela ya bino moko boyebi propreté esalaka bien. Docteur Jackson Lubanga depuis Paris, nabosani yo te, sans oublier bandeko nyonso to tozalaka na bango na Kin et puis na Casablanca, nabosani bino te. Je reçois pour vous ya Blanchard Mosaka oyo tozobeta na ye lelo masolo ebele. Donc nalobi bien, masolo ebele. Émission oyo eza émission de l'année. Soki obimi na émission oyo te, en tout cas botenir nga rigueur te. L'honorable Gaëtan Kodia du côté de Brazzaville, l'honorable Rémi Ayayos, Olivier Doumou, un grand mécène, un grand producteur oyo avivaka bongo na Brazzaville. Bon séjour na Paris, na mboka ya Aline Mwimba, na mboka vraiment ya ba Emerson Lubanga, na bosani yo te, Nemi Kishungwa. Ya Blanchard Mosaka, salut, bon week-end. Pareil, maman, sala ngai. Boni d'abord santé? Oh, santé pepele kando moninga, donc voilà, ça bien quoi. Tant président na nga aza bien, papa chéri nga kutu, donc bosana, c'est bon. Voilà, toujours un peu d'informations, il y a Wenge BCBG, parce que c'est vrai qu'il y a eu toujours, ça continue toujours. Il y a koumisa biso, mais on n'a pas le choix, to continuera toujours kozela yango. Boni d'abord sango ya papa chéri, ya yo moko et puis ya papa chéri et puis na mouvement mobimba? Nga uti bosana nga kaka papa chéri, mpo soki oyale nga na kolia, soki oleli panga naliaka ngenza. Donc nga sango nango bosana, sango ya papa chéri nde. Donc papa chéri aza bien, bamusicien tout toza, aza mpe bien. Tokutaki Matadi mpo na prestation moko, tellement musique ayaki elengi, baki na nzala ya musique, balakisi yango, babombaki te, bareteniraki papa chéri pour trois concerts. Tobetaki trois concerts kuna na Matadi, evidaki nde tozongaki Kine. Donc tokese eza, toza bien, toza l'aise biso tout. Nde lokola événement du siècle ezali ya concert ya Wenge 4 x 4 tout terrain BCBG. Alors soki ekomaki, motu nyonso tout basala nini, basala na We Are The World, motu tout na orchestre na ye arepetaka banzembo ya kala ya Wenge. Ozomona Wera azorepete ya kala, papa chéri azorepete banzembo ya kala, atata Blaise Bula, bato tout. Donc juste okutana wana na répétition na bango nyonso, azala deja na ela mpo bamaloba mosusu ebungabunga. Bango basalaki yango banzembo wana, bamololo, bapapa chéri baki na ba 19 ans, bawera baki na ba 20 ans. Donc maloba mosusu ya mike mike kokima. Amona papa mbango mosusu na nzembo azali komwa kala, maloba ekimaka na pe ya sona bos dolekisaka kaka ke balobi la répétition est la mère de la science. Donc toujours répéter na Chaudron, na collège Boboto. Mercredi tozwaki visite ya bakakol. Robert Ekokota, Titina Capone, grand cadre, Patient Kusangila, et puis na Tutu Kaluji. Bamekaki kaka korote d'une manière rotatif na banzembo ya kala bato bayokaki oyo bayokaki bato bagangaki oyo bagangaki panga mona baki oh, concert eza réussite eza kitoko boye eyaki bien vraiment c'était bon wana eyaki kaka mwa petite incursion ya oyo ekoleka le 30 juin na kinshasa oyo eza mama na ndule bato ebele yo yoka yango omona yango te po tozotala ba age ya bato cameraman ayoka mamona te donc euh, nzambe apesi bino grâce babrasicole bameka bakoka te babrasseur wana omona batya bina 2 million 2 million papa chéri were esimba te airtel atya 1 million million esimba te gouvernement atya mbongo esimba te mamadou jabi aza ya nzambe félicitation na nzambe ndenge na canal amadou baprêtre na biso tu bandimi yango do eza conseil moto oke éprouve motu te ya conseil moko kosepela eleka bato na ebele tokoki esepela somo yo moko ganga ata mosusu na voix quatre personnes ya conseil moko nostalgique ya réconciliation ya paix amour donc toza kuna besoin te o débordement o plein te biso okebetaka ndule d'une manière nostalgique tosepelisa bacongolais et puis ezotombe journée ya indépendance jour ya martyr ya indépendance na biso eza le 30 juin donc boya venez y nombreux euh, rendez-vous eza fixé le 30 juin emeli azokoma le premier euh, misu ba Burkina Faso misu bakoya mais oyo bayaki deya baza mo ebele baza deja awa bango mpe akoya koya poto yoyebi kaka 8 heures ditomoni awa bakoya bakoya na bango te oyo baye deja oyo baye deja oyo baye deja eh. mais oui ah. yo tuna concert ya papa chéri omoni papa chéri azoyemba mais tuna mais ndeni kibensko boni jidel nazomona jidel te papa chéri aye Alain Mpela oya bato bana makasi oyo tomona oyo eza impossible badministrateur bango baza déjà Alain Maka badministrateur bazalaka 6 Didier Masela aza te Alain Makaba aza te Papa Chéri aza te Wera aza te Tata aza te Blaise Bula aza kasi esili te oyo batikali baaccompagnateur na bango si personne wana nde nde yo Burkina Faso aye to aye te nzambe akumisama Alain Mpela aye aye te nzambe akumisama mais si personne oyo bakozanga te oyo baza indispensable baza déjà donc concert eza toke testament ya wenge toyemba combien de personnes na de lisapo nge mponge bandeko boyoka lisapo ya wenge muzika ezalaki monkolo moko ye na andi baboma jibe mpiana werrason didier masel alain makaba basangani basali wenge muzika mouvement ebimi adolphe domingezi siele ebula esili te kasi bango baza yo continue soki eske vena nani fa ya nani akoya ozoniokwama congolais kobongisa ekeko mingi obuki ekingo oyo baye oyo totanga testament wenge yango wana premier jour bakutana combien 4 bango tout miraculeusement bakomona banda na m m makanda ngiama werrason m piana m comme masela didier m comme makaba alain yango moto alobela bango mosaka mavuzi mambo ba m ebele donc eza bongo pela soki akoya akoya gloire à Dieu soki pa ye azwi compte temps problème eza te mais l'essentiel ba pilier baza déjà voilà tomoni mpe euh, na aéroport le jour euh, le jour oyo bandeko na biso baartiste bakomaki ya eu le manque de certains musiciens autrement dit de papa chéri JB Mpiana oyo Ranson et puis na bino mpe bandeko oh. mosusu mais oui parce que oh. oyamba bandeko na bon eh, bon eh, eh. oh bongo eza mabe wenge muzika 4 x 4 bcbg moto ezobetisa concert te hmm, chance otuni wenge muzika bcbg 4 x 4 moto ezobetisa concert oyo te hmm. moto abetisa concert oyo massa production ya président amadou jabir moto aza sense omoni na aéroport massa production yango kamino ozomona baotambola yango ya massa production hmm. na aéroport oza na mposa omona papa chéri te omona wera te omona dolphe te fo omona massa production sala part des choses concert ya wenge bcbg kasi toki ezela papa chéri concert ya maison melaka ezela wera concert eza ya massa production bango baza babengi bango donc baza te oh, fo biso totoki na non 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 eza concert ya wenge bcbg 4 x 4 te emibetisi non eza conseil ya massa production mati ndenge awutaki wenze asombi fumbwa na soso alamba lo ndenge azolamba ngo fumbwa ma fumbwa ya soso anokise koto tya mwambe koto te koto pelisa ko ye si asombaki donc conseil eza ya massa eza ya wenge te eza ya massa production ah tosala part des choses. Eza ya Massa Production. Ouais. Yo moko ozojouer rôle nini na kati? Communicateur, communicateur. Boyi ntango oya nazosala, nazoloba te, naza communicateur. Non, mais parce que boza bacommunicateur oyo badésigné pas ye moko le producteur ou en tant que papa omipesi yango kaka mpo oza pena papa chéri to nde? Soki otalaki biso na première TV te, na première émission pa Mami Lela te. Lela, oui. Otalaki biso te. Soki otalaki biso, motunanga te. Massa Production asengi deux porte-parole na orchestre na maison mère, comme bazalaka mo ebele. Nde kuna bapesi ye trois. Ouais. Badésigné. Adolphe atakala moko, atindi petit Jérémi. Maison mère etindi Sankara, etindi Papi le Papi le, Papi le Prince. Namoni na réunion nanu te Maza, namoni Pi Roger, namoni Trésor Lumière. BCBG etindi ngai na Roger Ngami. C'est comme ça, bacommunicateur bango wana. Masa moto apointe biso, asengi biso baprésident, soki bapesi aval mpo tozosalaka nanu quelque part. Mais bango moko eya te, basangani mpo babolaka lelo concert na yolo, lobi na ngaba. Non, basangani mpona concert moko. À part concert wana ya Soki VIP basengi deuxième contrat, mais premier contrat eza mpona concert moko ya stade le 30 juin. Soki esili, moto azongi na ligablo na ye. Oh, mais projet ya single eza te? Kasi soki esili, basignaki kombi na concert, yokendanga single. Single, concert eza de masolo. Single ekomi disque. Disque baza na un mois ya Cap Vert mpo basala single. Mais soki concert esili, na moto azongi na ligablo na ye. Papa Chéri azongi na BCBG, Wera azongi na maison mère, tata azongi na Tonia Tonia, Blaise Bula peke ake na oyo ya ye, Manda peke ake na oyo ya ye. Donc eza bongo. Babengi biso mpo na raison moko bien définie oyo eza concert ya le 30 juin. Alors, pour le projet de single? Baquestion soki otuna ti baquestion Amadou, question Amadou aza habilité à répondre comme ça nga. Donc nga aza Amadou communicateur, bapesi nga programme ya le 30 juin na single ezali na projet. Basukisi nga soki nakomi kopesa programme ya single, nasali oyo babaka na français usurpation du pouvoir, usurpé. Donc nalekeli papa chéri liboso, nalekeli Wera liboso, nalekeli Amado liboso, nakozwa suspension. Ngai nasuki yebisa bango ke single eza na single ezali yebisa yango, tokobeta le 30 juin. Commenter sala tolingi, mais le badétail, il faut luka bakakole kombo. Akakole, oyokaka kakole ya machine ya kombo ne te. Akasi kakole eza nkombo ya papa chéri. Kakol Wera aza kakol, Alain Mpela aza kakol, Titina aza kakol. Donc Wenge ya kala babengaka bango bagrand kakol. Yo oleki bagrand kakol yango, moni kakol ya mazwa nkombo wana. Bagrand kakol eza bato babeta na Wenge ya kala. Donc nga bayebisi nga single ezali na projet, Cap Vert eza na projet, mais eloko bayebisi biso mingi, le 30 juin, concert événementiel, concert du siècle. Esali bato bien, etikali concert ya litoi kaka bato bayoka lisolongo, mais bato bamona yango, toza dimi. Alors tout le monde akozala na baartiste musicien bakoya, oyo baparticipa na Wenge baza invité to bakoki mpe kosala mpe mwa tour? Wana ekomi masa na baprêtre. Liboso eza na bato ya bamisi ya kala, bayemba pai moko, bamisi ya kala ya Wenge Musika grand ancienne formule. Tomona bango ndenge bazalaki. Soki ekokoma ke na mutu abenga mpe bana nini moko moko, balakisa soki Wenge boti banani wana ya basurprise. Surprise balobaka yango te. Surprise, surprise eloko ya cadeau. Ese soki omona cadeau na fête, ekei no na mbale, ezalaka mwa avantage te. Yango seke foki kotala na fête te comme cadeau nitaba cadeau ezalaka mwa wana basurprise. Neti na komisolo de surprise, papa ya na biso bayilo kanto redi amisi alobi mpena na TV, nasengi nabeta na concert wana. Mama Tiala mwana asengi abi na kobeta. Eza déjà bainvité oyo basengi. Soki masa ti bango na programme, omoni bango. Donc bainvité bakozala, basurprise etikali mwa makati yaka na feti. Mais l'essentiel, ozwaki invitation, donc invitation, somba billet na yo, yaka. Tozokita mikolo oyo badescente na bapoint chaud na biso tout, toyebisa bango ke bakakole bazali awa le 30 juin. Boya tosepela ensemble, eza vrai ndule. Bokomona presse nyonso ya Congo eza. Producteur ya Michael Jackson ya Dangerous, manager na aza aza. Bomona bapresse to okweya awa. Ezalaki bakangi Inter, bakangi Béatrice, bakangi Pullman. Kasi Pullman yango Inter, bakangi Béatrice, bakangi Venise. Donc na biso baza nsima na bango na équipe ya colossal mpona événement. Eza événement du siècle. Photo apamba esali bamillion de vues. Lelo lisolo eza susu te. Lisolo partout ezaka ndenge nini BCBG, ndenge nini 4 x 4 tout terrain, ndenge nini concert wana epesi bato déjà fièvre. C'est ça. Félicitation na Mandou Djabi, félicitation na ba leader na biso ndenge bo s'impliquer na ba faire. Bravo. Voilà, répétition bango toko banda omona bango na ba répétition. Kala te, kala te, kala te. Ezala coulisse te, ozala pe payant pe toko. Eh, soki batie bino bokota, botalaka yango. À quoi bon oya sur les 30 juin? Faut bapesa yango bato posa. Biso ba ya droit ba communicateur faut namona mpo naza na kati, ngai namona wenge. Bato ya libanda faut totalaka kutu ya chaque jour te, soki osi yango tout ekomi nango esili nango valeur. Tomonaka kutu mwasi ezobala me biso aza na masina, aza na mbandaka, aza nika na bandal yaka bobwaka na mbongo. Faut topesa toposa nango. Tosala yango comparaison différent na bamama kala na basi na biso ya lelo. Bamama kala banda omeka biloko supa pamba te. Wana ti boye ayiki fo mungwa natia eloko moto atokokola. Me bamama lelo bakoma bameka eloko asombi kwanga se koleno kaka ti bakemeka biloko asombi kwanga, kasi oleno kaka ti boye te. Tiesa 1000 francs ole. Bamama kala banda omeka sans kwanga, azuka cibo bamere na biso yelanga mungwa, yelanga pipi. Alobi namona aomema na kwanga na mai ya pie na frigo, okemeka te, okende olia nango. Donc faut topesa toposa nango. Ya Blanchard Mosaka, po topesa bato posa nango. Mais ya Blanchard Mosaka, yo mpe tozocomprendre lisusu te. Tozolamuka boye, de l'autre côté Zakari Bababaso, de l'autre côté yo yebi kaka internet. Asasuni. Makambo na bino. Unité de mesure, unité de mesure ya presse. Ve nanga mon frère alobaki notable ya bato balobaka na TV. Unité de mesure ya presse, soki ofingi nga te, obima te. Nzoka aloba nanga ya nanga Mosaka, soki moto atumbi to abima te. Ken mpe naloba nanga yango petit nanga Merveille Rambo aloba nanga ngo na piscine Athénée de la Gombe ya Inter Invest. Ofingaka nga mpo wana, soki moto afingi yo te, obima te. Oza unité de mesure na biso na tout, yango tofingaka yo. Mais loba na Mais l'honorable Zacharie Bababaswe a déploré ba comportement na yo et yo sengi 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 bambongo banini, bapreuve ezali kutu. Osengaka sengaka vie na bambongo, vie mpe ndenge ezalaka mo ba 12 azobetisa betso, beaucoup de patience. Okomi changer quand nosisi te, okomi changer, okimi, okomi parce que ndenge napesa rapport, ndenge napesa réponse ya moto papa mpo bandimaki nasengako tricot no fo amonaka na tricot te, lakisanga kote bapesaki nga, lingi kote apesaki mbongo eza. Mais attends, comment soki moto opesi motu mbongo te, tokende na papa na parki, bakangama na preuve tangible? Soki yo ozobeta lisolo bapesi nga mbongo te, docteur basirikolaka eza bete. Soki bapesi nga mbongo, nalobi simbu bapesaki nga mbongo. Yo soki tobeta lisolo serel kolaka vraiment honorable alaka moto bobeta mpe lisolo na bino moko. Yo mwana Londres ti botoke kote apesaki nga combien? Mpo nasengaki mbongo, apesaki nga combien? Bon, bamessage esukaki. Oh, se ezali nini yaya? Nasengi yo mbongo, opanzi yango sango bokote opesaki nga ezali kote opesaki nga. Nazo natili ye me mokolo akotya kote apesaki nga Mosaka 500 $ yango oyo. Natiki ki porte parole, nakesa na lingala facile, nafongola ata porte ata ekufa nango, nafongola ata porte. Distinction nyonso ezalaka. Soki opesi, olingi oloba, fo oyeba kosisa makambo ozoloba. Alakisi bino conversation ya ngai ya 2014, nasengaki ye mbongo boye te, kasi ngai natuni yo kote apesaki nga mbongo yango ta 500 $ eza te. Nde ngai nazalaki moto akabila moninga mbongo, nga nga kabila ezalaki 100 $, je te dis. Yo kabela ye mbongo bongo, yo kabela ye mbongo, yalobela yango te, yaloba. Aloba neti ndenge nini? Ngai Zakari abengi nga, nakabela ye mbongo deux sortes. Ah. Honorable. Ah, deux sortes abengi nga. Ka ntango aza honorable. Soki toza honorable na biso, première fois na monde honorable azwi caméra nde caméraman afilme moto azoloba nga boye neti boye kaka nga esamaka nga mpa na nga moko. Nga azoloba moto afilme nga Zakari Baba, soki honorable na fonction na esama te na monde, moto porte parole musicien mo azoloba moto afilme honorable asala adéshonorable honorable. Daniel Safa akofilme nga te en fonction, ni ndeko Eliezer, ni Arete Wamo, ni venanga Jacques Claude Mvomba. Nga azoloba Zakari azofilme nga na boko ya kota ya comme nango nini oyo lingala facile eyaki, émission eyaki ya lingala facile na côté ya cimetière ya Gombe, ayaki na plan moko wana Direct TV. Caméraman, moni caméraman no moto afilma nga na oloba émission, titre ya émission yango Viebola. Moto afilma nga honorable en fonction ya soni, c'est que naza, c'est que je pèse lourd. Mama na Nzambe abomanga so nakoseli makambo, nabimaka motuka na tuta moto afilma nga mokabo ba caméraman na comprendre te. Moto afilme te, fo nga moko aza honorable. Mpo na sani je pèse lu bokompara nga na bino. Nani ba filmer honorable? Merveille Ram, Ken Piana, net nani? Nga ata mutu moko te na Congo asala émission honorable moto afilme nga asala émission moto afilme nga Zakari Baba Bazui émission ya vie Ebola oyo nalata bagana moto afilme yango Zakari Baba Bazui mutu te ami na nga misi bango aza kilo trop bominimiza nga mpo bominimize nga bato bayebaka valeur na nga nga ze bimo bakunda lelo mpo balela yango lobi je pèse tellement lourd mokolo na presse nde bocomprendre mpo congolais acomprenaka na na rediffusion mokolo na kozala te bomona kino na motu neti nga azala na presse neti nani moto alobaka natya entre parenthèse moko patient kosangila napesi ye mbote motu nanga kita mbote napesi titina napesi robert kokota napesi kaluji nangi nakende patient abenga abi nangi eloko el dorado na senado baloba na nga misusu baka nango mpo aloba nango mwa babombi mhm. ayoka soni ta soki apesanga motu makasi mhm. abi nangi eloko senado oyoka senado te ya na shai ngenge mhm. na v el dorado ba grand parole balobi na nga eloko oyo pasi alobaki na ngai yango bango baloba na nga pasi akufi te azali awa abi mosaka nalukaki nayebisa yo tika na profite nayebisa yo abi namonaka bato tu baka riche na eloko moko na domaine moko aza danger na science aza danger na physique aza danger na mathématique aza danger na koloba eh, na, plutôt na temps na électricité aza danger na musique mais première fois nga passe na vie namona moto aza doué danger na ba domaine nyonso eyaka yo eldora aloba na nga nandimaka te eldora aloba na nga nasola na baprofesseur ya makasi ya campus raisonnement ozobimisa na yoka yango te moko kutu akoka te na kin abengaka ti savant abengaka nga notable ya bato balobaka donc notable ya bato balobaka donc nga représente bato balobaka bokondimaka nga mokona kozala na bino te bungisa eloko ya motuya oyeba ntina valeur na yango bokoyeba ntina na yango te omonaka bana lion bamonaka makasi ya lion te mposo akangi nyama babotolaki te papa nango asala bango rien boye te lokola na bino mokolo kozala na bino te natiki bulo oyo napemi nde bokomona monene na nga okomona monene na nga moto akoyaka na proverbe okoma pa mosala akoya na proverbe ezalaki riche na culture générale aza riche na badomaine na culture générale badomaine nyonso asipikaka bino rien vieux zacle ngai alobi nasenga ye mbongo na 2014 mais pa apesanga mbongo ya te or ke nga nayekola kosenga pa zakari papa ozalaka na kinshasa te opération sunga zakari pesa 1 dollar asala émetteur boye bosani sunga elobi nini na lingala différence nini kosunga na kosenga yango moko soki ngai na ye nasenga ye asenga congo mobimba te sikoyo ngai asenga ye moko nani soki atiki kosenga na français grand seigneur ya nani oyo nayo opesa 2000 soki ngai napesa combien abengisa so bapotepote opesa mbongo na ndiai ngai apesa 100 dollar nalongoli wana ntango asali ngai na français asali rubrique proverbe nazoya te asali rubrique proverbe aza na proverbe te abengi ngai petit mpo nazwa proverbe mpo nazwa papa lutumba mpo nazwa proverbe mpo nazwa wazekwa balider nakozwa bango te na na mbongo wana te boyaka mbongo wazekwa esala pa naye ana mbongo lutumba osala pe kotya oyo toyebi toyebi kosimba te baleki na labaka esala pa naye o oh. ali yo moto okosala yango nasala napesa ye 100 proverbe 10 ngango naloba yango balakisa nga 10 napesi 100 natikeli cheriland yango cheriland abimaka na proverbe soki alobi na suka nango proverbe mpo na lisese ya lelo nyonso yaki mosaka 100 or nga proverbe moko mpe na ngai lokola nzembo donc napesa ye 100 nzembo lakation na lakation soki olenga nakoma yango ngai naloba yango yo soit disant entre guillemets honorable opublie message oyo suka te bible ebi nini vaut la fin d'une chose que son commencement lakisanga mpe nasengaki yo mbongo tomoni soki mpo opesaki nga mbongo yango tata so otiki mbongo bana otiki mbongo olia te na ndako okogangela bana so baki nzala sikoyo alakisa ngai totinga bino alakisa parce que alakisa ngai mpe ta 500 dollars yango yango natindaki ezwa 300 dollars mpa motu boye natiki makambo oyo apesanga eloko te ye moto il me doit ce monsieur là oh. mais ntango oza na sans proverbe nango afuta te mm. fa futa nga te mais il y a des preuves tout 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 parce que s'il y a des preuves vous pouvez aussi kende luka noko ya Thierry Landu justice na kesani esala nini papa ngani soso nakende na prison na bima te biso biso ezalaki ya kotinga makala omonaka libanda te kofi kutu apesanga 3 ans 4 jours amoni nga bongo izakari asani oh, mais famille aza famille présidentielle na ndenge oh, te président Fatshi alingaka eloko ozoya nango te eh, président Fatshi azwi pouvoir avandisi bandeko ne to abi oyo nakoyoka asali mabe bakokangi. Oui, alinga biloko te. Alobi amemi bino na ba expo ye muta facilité. Eh, na bana yo président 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 Tshisekedi aling président Tshisekedi ya keba alingaka etino eh, alingaka babenga ngo na bon français tribalo etini alingaka makambo oyo te. Oza congolais à l'aise pour nous complexe moi lokola vizaka kokangisa. Oza na bi osamba te. Nga nakozwa po na kobrandi babiloko afingi famille na nga. Alobi na nga ke akosomba lupango na so tiango parking. Eza injure te. Hein? Si, si. Soki ayebi soki afutaki na architecte te ndako ezanga parking, c'est eza faux palais. Mhm. Nga azalaki naleki na mabuka mapango te. Akoleka na lupango, nga aleki na mabuka mapango. Natindeli yo, natindeli yo image soko boyo okati émission sikoyo olakisi image natindeli ya lupango ya ngiringiri baobima bende jour akebuka yango. Mais tala clôture eza wana. Mais naloyele bango wana te mpo ndimaki moto aza na lupango ya ye naza nango ebele faut balakisa nini fiche parcellaire hmm. balakisa omoni elongi ya motu omoni kombo hmm. ken mpe nakolakisa yango jamais hmm. merveille rambo bafingaka nga kolakisa yango jamais mpo baza nango te ah, bandeko na nga nayebi te soki etali ye papa oyo nini oyo nini eh. bakomi nini nga nakomi yango foto ya yo foto na yo yanga te ya yo moko oyo komoni oyo komoni oyo nani boniko ngai ya oyo oh, bona kolakisa kombe soki biso eza yo oza nango ta moko oh, ken mpe natia ke poto azwi loko oh, ken mpe natia ke poto oyo bafinga na ve zakari asala carte rose carte rose ya jipo tanga tanga nga biso nga nzambe ayebi discussion ezala nga aza garçon complet mobali kitoko nalataka danger namonaka 1000 francs makambo oyo nakima poto te mpo naza na babiloko awa so moto atikaka na poto mpo ane na rien eh, fo oyakaka te so bamemaki oyaka te oyebi komi ntango matricule ya combien 58 58 nini hmm. filimango 58 58 nini a te ah. oyo nini 58 58 a yaka jeep kombo nini toyota yango jeep hmm, rav 4 kombo nani mosaka mvuzi blanchard jeseke eza ya nani so jeep okende mpe na memaka ya pembe aza na 4 rose aza na volet jaune ya paster bapesaki na église na télévision totali alors ye ka aza na oyo te so nakabeli okabeli oyo onotambolaka na oyo soki asala mutation te babotola mpo akoma na ngo fo asala mutation ye atamboli na camion ya paster donc acourage te bakabeli ye nga asombi toa différent nalakisi office parcelle elongi na nga ocomprendre na encourage na porte parole nga chanteur te oh, bobanga nakendaka poto te nakenda poto soki deux fois nde bofingaka nga wana mais soki kombe baza boye kombe baza boye totyaka moko kasi nabona nga otanga ba 4 mais soki okei na kwilu naza na ngiringiri kaka après 124 okei na kenge na prince 24 sayo sayo 24 naza okei na lubaki ah, concession ya, ya kindokindoki okoti lubaki na pont wana naza soki na veni saka numero 1 na mimoza naza soki okei na luten oh, yo oza na besoin oza moto ya cadastre te nayeba na yo nga sali 25 ans na buna na soki naleki bamisi ebele na bato ebele batiaka makelele na televizio oyo nanga koloba te yango mona nga nakenda kotika soki visa 6 mois na poto na ye nga koteka eloko mona natindi 100 personnes na poto 100 je dis bien 100 na visa visa normal yaka 90 dollars ya visa le plus cher ya 50 dollars babiya koya baparisien bayaka nango ya ba 400 euros oyo biso okenda wana boyaka ba 650 ba 700 soso natekeli oyo mwa 50 000 20 te 100 ona visa 90 000 ya Schengen na normalité 100 ko na mimi orchestre mobimba te nazalaka bongo moto oswani aza bongo na prouve te nakosi te nalakisi oyo bapreuve omoni peti na ngai omoni neti botoki ete ye blanchard mais obike nazolobela omo ye blanchard okotakota eloko nini esalaka d'abord ozonga parce que namoni kasi balakisi yo te obanalisa visa ya france kasi oyo bato ebele baotutela batolo j'ai des confrères oyo baotutela batolo petit moko afingi nga oyebisi nga ya kofisi oui bakali te merveille rambo merveille rambo ah. yo kutu n'en parlons pas kasi eloko yo omoni déjà koyebisa nini awa amataka atambolaka na wewa ti ake poto bafilme pa alalaka te makelele kaka na te bato ebele tokokanaka na télévision natuni nazobetelo avant mona visa france eh. obi nga pai balakisa nga pa alalaka vakende omoni shiki omoni na gbt na gb ndako vanda pa shikito shikito ya chanteur oh na te diplomate eh. bandeko na biso te bapesi shikito ntango shikito ake latino hmm. bapesuli eh, studio wana hmm. Nete flat eh, studio na hotel na nini bapesi ye moto akengelaki akima te. Merveille nde alalaki, bomonaka abimaka wana, anola na nsima ya Shikito. Ta Shikito alongwe, nde atikali wana blende, asaleli garantie nde azangi, akomi yolela, akomi kaka moto akagulu wewa neti baboro pana. Eza barêve on a latino bona na latino, à part leader. Bizo comparer poto na lupangu na biso, lupangu ozotyako neti ka tokokani tichele naki mitoto malili. Omona baorchestre tu bato baya baringi baapina te. So baorchestre eza 30, bato baa na so ba 2, ba 3. Soki naza nango ebele, ozomona nini, tosalaka badébat na latino. À part ye moko Rambo, oyo batikali bana banango nde baza wana. Naobetele na orchestre après baleader ya ranga. Deuxième émission natangi kenge, deuxième émission tosala émission na bapale kaka, asala bapale kaka ote Merveille, petit na bino Merveille oyo azofinga nga natali na TV na baken piana. Ken aza akososola nga, me bapreuve ngai kososola te. Distinction yokala betelo, distinction elongwa master, distinction elongwa dégât koloba ekoma distinction, distinction ekoma bapreuve. Oza na émission mosala na ken aseko buka lupango, oza na émission mona ken aseko carte volet jaune, moto oluka oyo basi baza ndenge anelo te. Abi navanda wapi? Tabi nga navanda wapi? Yo oza wapi? Yo ozosala émission wapi? Ntango tosalaka émission, tozos'adresse na public. Sikoyo public ezotuna oza wapi, mpo oza pa na nga te. Sikoyo oza wapi? Sikoyo na répondre keni to na répondre ke papa boza na Bandale kota fo nga aza na Kansanvu, naza Kansanvu, naza na principal na Kansanvu. Zagalo azawa, petit nange Mani aza na nsima, deuxième personne bemani, troisième personne bazagalo na Kansanvu 54 56. Naza vraie place yango lupango, ofilme lupango, naza vraie place. Moke mama bete yano lokuta. Ken Piana avanda na nsima bastudio na Bandale, bastudio oyaka na basima nzela, okoti nzela moke. Donc soki oti camion, fo atengisa ngo lokola moto aosuba. Baciki nanga te, tokoka na moko na badiscussion na TV. Nga relation discussion na so bapreuve. Omoni petit Merveille, visa bazwili ya recteur ya académie. Omoni recteur ya académie wana te, bake na compte ya exposition ya makambo académie de beaux-arts. Donc po bazwa, bapesa visa, bakosele likambo tazoa makasi na bikeko ya banyama ya bapesa visa. Soki oyebi te, na comprendre te, olingi omema yango kuna na onya explique. Faut tino te, omoni mokeko ne Londres se moto amemaki yo, oyebi no nde bazwaka visa te. Faut tino te, napesi oko raison bango, mpo ozolinga okende nanga mosika. Mpo ozwa visa, faut explique eloko nini ozokendela. Ya explique ke bakebeta concert, yo kotela, explique nga sikoyo. Bakende na compte académie, omoni te, banake na directeur académie na kati, otali te. Alors so directeur académie onda zelo visa, akosolo likambo nini? Oza makasi na bikeko to oza makasi na baargile, otutaka motu mabela potopoto malamu, n'est-ce pas? Visa eyaki zwi oyo nga nazwaki wana, tia wana ndako nabonaka okende. Oyo nano Afrique du Sud, plusieurs entrées oyo South Africa, Afrique du Sud yango ni département homme d'affaires, République South Africa, plusieurs entrées. Nakenda te, nazwaka wana, afandisa yango na palais. Oyo visa nini? Visa France. Oyo nani? Blanchard Mosaka. Tanga ntansunga te. Travail selon. Te, kombo oyo ozotanga, kombo papa o congolais, soko opesi ezwa makala, singo makala na moto na mbabula no akomotanga misuni. Yo oza na besoin mona visa France, n'est-ce pas? Oza na besoin mona mosaka te, oza na besoin mona kombo nanga, point barre, point barre. Juste nazwilaki yango, kende mbango, olalaki na palais te, babe okata bapongi. Sikoyo neti Merveille aza na donc ndenge aza na bazwi visa nakuta bikeko mbangu, et puis toyebi te soki oya. Ebo ba confrère na ngana. Tozoyebi bango, toyebi te soki bo bakali mpena bazwi visa bikeko ya sani. Avana efana petit nanga. Message on na bakali. Avana eko bongo asani na Killer kuta benda na kutu deuxième jour yango. Petit nanga bakali na kina, fruit fabriqué façonné par nani? Kisi njoka. Alors bongo asani afana ye, bazwi le visa ya bikeko ya bato ya académie, bongo asani na soki ayeba académie, so bakeluka epa na bango. Mais ya Blanchard Mosaka. Neti Merveille aza, soki aye alekaka nzela académie te, 24 fakendela bana académie batikali yo ke na konya, bake na visa bikeko, bake na visa bikeko. Ye neti ye namoni baexplique ke soki bakoseli ekeko ya foire, ye moto asalaki nzoka papa lofwa po basadeka ndima te, bakosi ye makambo kekeko ya foire, ye moto asalaki yango. Aya nete. Mais pourquoi? Bango basatakaka plus na biso. Papa chéri, unité de mesure, akoloba patron na bango aza savant, aza notable. Nga fona kango soni, nga nasalaka pa papa chéri, mais papa chéri akumisaka ne porte parole orchestre mosusu, esala soni te. Mais comment yo mona, comment yo mona bapesa okombo te na leader na bino? So leader na bino apesa okombo, tokaka suspension, ake kupoto na suspension, tokaka aza na suspension. Soki olandaki, olandaka no leader na bango te. Te, ntango bapesi yo suspension na TV, soki esili, bayaka so na TV, obosani. Bon, tosala yango débat te, tosala yango débat te. Mais ngai nabeteli yo, ngai natali patron yango na TV na nani, Vincent Toulouse, émission suka, porte parole nanga rambo na suspension, ye moto alobi, eza pas Vincent, nga te natangi na Congo po comprendre. Nakopesa yango conseil nde, pesa yango conseil fona prof académique, nga zalanga prof académique, napesa conseil nani? Yozwi visa académie, takopesa conseil nga na académie, somba baargile oyo ya bana académie na bikeko na bacrayon na bapapier basalelaka badessin mpo ke na compte na bango. Nani tuyosososo aleka nini na TV te? Kuna moto aleka na TV, patron na bango, il passe pas la télé. Asala aloba nini? Asala neti nini? Ya chiki na biso te, eloko te. Oui, mayala na wapi? Nake na nko, avandaka, nga avandaka akasavu 54 56, ye avandaka, koseka te, avandaka hotel du babengana bango kala. Tanga adresse neti aza na adresse te, eza kokende kitambo, adresse bakeni piana eza te. Ken mpe na kitambo avanda pasteur na Angele Moswahili, eza kokende kitambo, adresse bazakaki babaso eza te. Avandaka na Équateur, Maniema 37, pa bamanda babobo, barik manda, baflori manda, betango bala ezakaki na kitambo, ana adresse te. Ken pena na kitambo, ana adresse te. Petit na masa na merveille rambo, ana adresse te. Avandaka, abombaka, obeta no lisolo ana nani, boyebaka nani aza mwana tata, mwana animateur ya quartier ata kalaki. Moto abwaka kiki wenge bukundi amuna iye tata na bango, abeta yango te, si abeta eloko abi aza nango, eloko abi alonga mandefa barabe bapesa ye. Loba na toleka moke trop, afulama na mission, ometaki poto, aluka kombo liboso na ye Mosaka, ken mpela ke poto komi Mosaka, bango tobaka Mosaka, Zakari, Zakari akimi Dubai, ake Belgique, bango Mosaka. So tobunda na yo, okebenga ya na bino, soki oza makasi. Soki ngai ve zacle, tobebani, akebenga ken mpiana, soki makasi abaki pacho ya filobi, seke na makasi. Ngai na nabengi mutu te, et puis ngai nabengaka mutu te, kanga kaka mobali complet te. Makambo etalaki te, ye aza makambo ya likolo trop, ngai azaka soldat bongo moyeleka na kanchachi, toza Félix akipango te. Yo moko de ta part, est-ce que big l'honorable fabricant les deux leaders? Pourquoi bongo opesa mutu crédit oyo azali nango te? Wenge, oza mwana moke par rapport à nga. Wenge bima na 83, mololo na 83, Zakari ayaki na Kananga, aye likasi, papa moboko ne ajila oyo bakosaka mwana soda, aye ne na likasi. Soki oza na likasi nano okoma kini te, bango babimi na mololo na 83 edenga. Sikoyo bato baotala biso, bakofone bango na ndenge etalaka kuna nga te. Wenge bimi na 83, mololo yigima, mololo dazima, Zakari aza na likasi na kan gd nana ye Kinshasa te. Bon, ofome ndenge ese tata nyako ozwa elongi no, yo moto ozwa elongi tata na 83, mololo ebimi, aza na likasi, afome bango ndenge akosaka bongo. Ye avivaka na lokuta, na lokuta. Ye moto asala baporte parole, ye moto asala, avivaka bongo, aza lokuta. Wenge na 83 eyaki na likasi na kan gd, ntango azosisa, azozwa diplôme na atene, soki mapunduzi, soki mapunduzi mipendele ezwa, soki mapunduzi wana, aza ngulu ya Serge Kayembe. Serge Kayembe moto alongoli likasi, ayani awa, moto asombela bango ticket. Colette Olete, mama honorable Colette Chomba, ya na Serge Kayembe, moto abengisa Zakari na Serge Kayembe na Kinshasa. Mais Serge Kayembe na okende, azozoya, ayi porte parole ya Serge Kayembe. Serge Kayembe moto amai disco na Smef na likasi. Wenge esali mololo, ye ayesala test na mosala ozolelaka mbongo oyo, ameka yango, azwa te, malela yango mbongo, ake na isti na 86. Ntango ayaki, babengani ye, asuwaki na 3 cours, actualité des événements, eyi bacours écrit oro, écrit oro, actualité des événements, histoire na culture générale. Yango babenganaka na isti, atangi te na isti, ake na Sevoza, ekóma lelo Circo. Kala eyaki mabele La Voix du Zaïre, bana obenga yango Sevoza, studio de La Voix du Zaïre. Azwi te, ndaki ipene, ayesenga camarade ne alala na kitambo mpo avanda na kitambo. Sikoyo Wenge esi esali mololo, esali ioa, ya bimisa bango ndenge oza même pas nosala ngo nde ande mamayeka na chikapa, yo mpe osala ngo, bamisa bango ndenge afasine bango ndenge ya ye. Wenge kabwani. Ake maison mère, ye moko abe napesaki JB Mukongo na ke maison mère. Oyokaki te? Napesaki JB Mukongo na ke maison mère, n'est-ce pas? Asali émission fait vert mpo esalama Wera façonne yango, alambi yango, afuli yango, apesaka Sankara aleka kuna chaque jour. Honorable Pacho Panda, Joël Mbetenge photo, King Tekila, bango basali émission na ye mpo oyeba ye. Sikoyo na ye na Wera na asali moninga, Wera moto asali ye. Pourquoi bongo boza mwana kini? Alukuta, il vit que des mensonges. C'est un grand menteur. Ngai loka yenenga po tinene nga jeep na ame batekela ngai. Na kusha gérant na ye. Oh. Jeep ye ezokende biso ezozonga nsima te. Vieux oyo balongoli bakali na boîte ezozonga nsima bino. Soki eloko ekenda biso ezonga nsima te bakotekela ngo 3 personnes. Takinga minzoto wela wela. Mpe mutu akenda liboso azonga nsima te. Mama olota Bible oyo bapekisaka tala nsima. Na kini lelo bakotekela zawadi po mpe ya mutu ya nsima. Zawadi mpe alingaka biloko ya nsima te. Nga nakosomba na kena kasi nsima mama nsima te okaki yango tomonaka lelo na bapharmacie keso bakapote bakokipe te mais soki kaka pesanga vaseline na yo mpe na yo mpe lupangu wana asomba te wa bandundu mais mama Olive moto asomba yango bapesi bango 100 000 mpo basala campagne ya président Joseph ye ameli bato 99 000 azwi ba 90 soki 90 000 asomba mpo Jean Marie Lorero yango CNL ebima bakabwana bongo Jimmy Mukeni Thierry la Jimmy Mukeni balobana na TV bakabwana bongo amela bango mbongo donc lupango nde ezalaka moralement yaka ya mama Olive donc so bangando balemi na kinga kati akotya bango mpe wana ye alobi azosomba lupango na biso yango moni mpe natindi leki na nga napesi BMW oyo naka na mwana napesi yango ya décapotable napesi leki na nga yango akende lukela nga commission nasomba lupango bazalaki na kananga na otyango toilette publique soki olelele oyesa no toilette wana mais soki moto azosomba lupango ya mboka yaka ndenge bapango batyaka babambu wana ya combien obana moto ana 5 plan na oteka ata moko nasombi yango kuna so nateki lupango na bino kesomba lupango kote bazakaki nasombi stade mati bakangisa na veredome na monishop moke oke kuna basengani mino osomba lupango mpo bazakaki mozwi stade de martyr monene na stade de martyr na stade du 20 bakango mpa mona monishop nazwi kitambo mobimba. Mais si je comprends bien l'honorable, on dirait ba bien oyo azalaka nango ezalaka ya bambongo ya bato so otali aza na ba bien aza na ba bien te. Non, Direct TV eza na mbongo ya l'État. Ozwi palais wana oyo atonga eza na mbongo. Merci Olive Lembe, Olive Lembe. Maman Olive Lembe. Donc si je comprends bien l'honorable. Bon ya kosa bien ma campagne oyipala. Député. Akosa bien ma campagne na na Gombe oyipa vanda. Na même na même immeuble na inachevé pa vanda kaka immeuble wana inachevé wana. Immeuble oyo nani? Pa bandundu. Epa ya inachevé avant na troisième niveau kanga fongola na libanda. Soki groupe groupe mozo sala kwa machine à toko seke ye. Na groupe wana elelaka wana. Nzambe apesa mutu Nzambe asepeli te apesa ye trois voisins. Pe ba voisins ne wenza munene. École primaire bondeko na fulu. Yo so agangi na butu na kufi mutu akoya te. Ala te, ane comédien, courageux ka. Alo te. Comédien. Mais soki ozokosa bato wana. Alo te. Na kobange. Est-ce que tosala émission na TV nani akoyebaki na fiche parcellaire? Yebaka. Yebaki na visa France na palais vanda wana. So azolingaka ye texte so face na biso libanda. Mona mona ndule tolasaka face ya piaka mpo bozobenda. Mpo kolakisa baplat bato bakabila ko mbota susu bana yango te. Mais yebaki lelo par rapport à biloko mpe lisusu keto likambo te me mpona kosaba bato ebele balobaka tokokani te ti okufa omona soki eni mpena na émission moko asala alakisa fiche parcellaire totala soki eni mpena na émission moko asala alakisa carte rose na kombo ne eza te bato peto toka bamerveille bakene tokoka na waka na tv na tv toande moko te. Oyo ngai na musique oyo yala boye econtinue mpena bapapier nde bapesila yango ya kitoko ta ya elenge nde bapeta filma masa ya mpena elenge nde bapesila yango En tout cas, chers téléspectateurs, ya elenge oyo nini oyo nini oyo sini Mosaka nous confirme sa maison, ma voiture, ma mbutu. Bandeko oyo vraiment te deuxième nayekisi na deuxième. Deuxième passé. Ah, ah, ya bafoto nanga kaka omoni foto nanga te foto nanga te yo ya ba foto nanga te ya foto nanga te pardon nalakisaka te nalakisa kaka o foto nanga babi oyo ya liboso yango oyo ya liboso yango kasi bafiche parcellaire kaka moko bongo bakongisi 5 te kabit okabuli kabuli kabuli ti emisala 5 ayongi nakangisa foto mosusu nakangisi foto. Te, natamboli nango te, oza pa na nga. Nayebaki oyaki na molulu ya polémique. Ntango ekobula polémique, nakendaka ndako mabe. Avant nakenda, sini nazwi image ya ndako akenge, natindeli yo na publie mpe na Facebook. Voilà, Blanchard Mosaka, namoni botali ba image ya image wana, mais pourquoi koluka kobuka susu palin pour que Te, funa sango na gu na nga. Nazalaki balocataire babima so paye bo fo 3 mois ti mokolo lupango bakomona bakeni mpena merveille bo elekela bango. Moto akoyi bango moke ya na bango Zakari. So osombi lupango, mokolo moto apercevaka mbongo, aza na droit 1 mois na lupango, mais balocataire baa na droit ya 3 mois. So nga avantage na ngai, locataire asengai 2 mois, kaka 2 mois ekokaki. Ko lupango asengai mpe napesa 2 mois po pasombaki lupango, bana basepelaki nango te. Wana lupango akenge bongo mpe na focaliser nango yango moko te mpona Kwilu. Si locataire déjà baza wana, et puis na Lubaki eza vide. Tokosala tour na ba différents Yo osoloki na bato bakabelanga mbongo, balemba te, esala bango mabe te, mpo kotouche bamisusu. Mosaka azalaka boye, biso bapera mokongo, tosalaka tobomba baplomb ndenge vérité ebisanga. Mais soki kobomba ngo mpe mingi, ezobima neti te kembaka omo te. Biso bakokidi bazobalanga na kitambo. Nga futi si place avant nazanga na kitambo wana. Kitambo nazonga lokwa bato tu te. Vieux azalaki mpe alongwa mpa bamanda ti akufi, ti papa Manda akufi, ata mpolo lokwa batya manga atya te, asala te. Kaka plan papa Manda atikili, abokolili ye papa Manda ke lokola azali mwana bango te, aboya tia mpolo. Papa Manda mpa yoka vieux Zakari avanda na kitambo mpa bamanda te, camarade ya mwana na ye nde camarade ya Zakari. Asi Zakari wana ayaki telatela na place akolala te, nde atiaka ye wana. Mais oui, etuti kasi na ndeko wana te, kasi avandi camarade ya Manda, Berik Manda yana. Berik Manda nde camarade na ye, nde atiaki wana batanga na ipele, atie wana avandi ofele, azwi mpe babulo makambo tu. Me kuna ata mpula atya te. Nga siko pa na biso na Bandundu 82 wana, bandako tu omonaka nga na tonga, atikeli bandeko na nga mosusu baza na bana bakufa, bana yango bazwaka balare banini na tuta tu omona nga atonga naki porte parole oyo bafingelaka nga wana. Soki na mayele nga, soki nabe kofinga ya trop, soki nabunda na ntango bafinga nga, naosala naosala ntango soki décision eye bango baneloi ti décision koloba kolakisa nini, oza na preuve nini? Keni mpe natiaki po tomoni boka lupango, omoni carte oyo na kombo na ye, azwi kamia nani na kombo na nani, amemi baporte parole tukuna nzo ajipeki nango moko. Moto mpo azwa visa kende poto, Sule, Sule ti alongoli komba mwana ati komba Sule. Merci Sule ndenge osalisa ye. Donc bango bazalaka ba merci, mais biso effort perso porte parole. Mais pourquoi tu t'attaques plus? Je te dis bien, porte parole. Je sais. Porte parole. Et puis nakende nanga mikili, danger ebele te. Mais et puis nazwi chance nake États-Unis, amati 53 avion oyo ebele bamataka te na États-Unis. Akoma partout mpe nakenda te Las Vegas niako sava akufa bi un jour tokende ba Miami na ba Las Vegas. Nga akeya yango, nasakani nango ba Chicago, ba Kentucky, ba Dallas. Rafi Ngindu, Rafi Ngindu oyo internet asalaki émission na Dallas. Patience kutu mpena te, boulot, boulot nde. Papa Chéri basonga abili, apesaka faveur pamba te, faut boulot na yo. Chez Papa Chéri, c'est la méritocratie, il faut mériter. Nga ta nazotika na mikili eyaki bénéfice mpa na ngai, nakomi na posa po te te. Ntango okeseke po te tiki nga kapa nasala bafere te. Soki bokie bino tu, natiki nga moko te. Nga soki naleka na TV, soki bata Roger ngani mpo babwaka bango, baluka nani? Bataki Bese baluka nani? Bata Jide baluka nani? Bata Jantamsini baluka nani? Moto elifa nazwa mbongo moko, nazwi mbongo nyonso tu bino oke mikita so boye nango te. Ozo comprendre mpo nombre po ya concert eyebani. Nakosi mundele moko, naza sage. Mundele moko alinga teka lupango na ye 800 000 euros na France. Bato baboyi, babiya cher. Ebona akitisi yango, ebi ati combien? Ebi nati yango 1 euro malini, condition bosomba wana tombola na tirage. Atia yango na vente publique na 1 euro, mais na tirage. Après 3 semaines aya kosala tirage. Après 3 semaines akuti 2 millions de personnes basombi billet. Akangi 2 millions, atie na poche. Abino ateka nango mosusu te, bofundanga. Sikoyo ozoka soni mpo kende na parko baki non, atekeli nga lupango 1 euro. Taka lupango oyo, soki okefunda so na parke, batekeli yo 2000 francs, oyo parko bengano oexplike nini? Ameli nga, atekeli nga lupango 2000 francs. Kasi idango yango Zakari azwaka, sunga Zakari. Bopesa 2000 francs, 2000 francs. Kasi idako azoka mpa mondele oyo. Bozwi atikeli na baguerre, emetele yango 100 000. Toza 80, toza 80 millions de biti, 80 millions d'habitants. Yo sengi bato 2000 francs, 2000 francs, 160 millions. Boye te? Mais emetele ya 100 000. Osikoke biso te? Normal, l'honorable aza motu moko tokoporte kutu plainte azongisela te plainte moko toporte te mpo na parquet tokoka te, toke biso tu na parquet yinda totelema koteni. Fasenga famille pardon. Il a touché à ma famille. La famille est sacrée. Il est coincé et condamné à demander pardon à ma famille. S'il ne le fait pas, je vais continuer toujours. Je l'avais promis que je ferai 150 émissions. 150. Maintenant, c'est à peine 20 à 22. Ça reste à 20, 123 émissions. Nga aza lokola ya mwana nsemi aloba 3 heures du temps na parlement bayese kata courant ekendaki kobandela yabi te kata koloba ngo mokomisi yabi te nakobandela pe mea naona nasali 25 ans koloba te nga gane tina koloba te bapiese na beti tu kolobaka te kaka koloba makambo tu koloba bato bakanisaka baleki biso me bino okanisaka baleki biso baleki biso te naka mayele moko impossible zela nasisa makambo na nga nakende nano kotala babokilo na nga na Schengen mwa 3 semaines moko nakende nga aza na avantage nga avantage ya case nakosenga na nga te ya gm swahili tindela nga billet bosala nga cotisation wana nakufi te ngaka petit temps suli azolaka visa kasi ya gm swahili moto asomba billet te makasi mais nga ye basala ye bongo basala epa bato ebemene ekowumela mpo ekundama nga napesa ye boye nga nasala ye boye oza comprendre nga nakolobaka baporte banani nake nanga te taso porte moko ye kutu mina donc elo te ye kuna aloba mona disi te nete eza te po aya te aza lelo te akindi te yani te oh, ndenge akanga moto ya moto boye on dirait te eza nango visa ya bato académie te bango bayokisaka na biso neti petit na biso bayokisa biso soni na kini trop de moto ozobina sutu ya mado ya mado petit ken tiaki mikili amemi kaka te oyo ya soni ya bagafe amema kaka te bomema te bamemaki bomoneke na moni wapi akasi amema ne dotiaki epota amemi kaka te asomba carburant te te ye na ekutani na Afrique du Sud ngai yebani na Afrique du Sud mambo asala biso na hotel wana bombango nakobetaka yango jamais mpo ya bien te ayebi awayebi nga kutani na Afrique du Sud deuxième fois nakutani musique ya Zaiko tozo fana kutani nako mofinganga po azala Ken nga soki mofinga nango soki kutani na Ken Ken soki bayebi ate Ken na baso ofingi mosaka te obima te ye soki afinganga na loyenge ye alba mabe asenga na papa chéri alongola nga na orchestre akobokola bana na nga aokipe makambo na nga tout soki olongo keto omoni bato mingi bamona ndenge aotake BCBG te ndenge aotake papa chéri te mpo naza soki bamonaka ah, fo ye soki fo bakosa makambo ebele papa chéri abi non mosaka afingaka te il faut que recadre bato bafingaka ye nga finga zacle wapi ntango ake na famille nana ake na ye parce que Jésus saint qu'il était un jour abeta bato na église mpo bateke mpe batekaka te nga soki touche famille na nga na opete baplan na olakisa mpo bitumba ya na contrat te soki obeti nga mbata nazongisa mbata kobetanga mbata na bami molangi puis mai tobwaka na liboso na toilette eyaka mpona kobatela kilo na biso mpa mosumbi ya mibale boye te akoyeba koza na diarrhée omona olati kitoko ba biso vie nde niko mela makasi ya mapela kona taliki mokolo ya salite no ya bien te na mwa makila mpo soki diarrhée komi na makila babengaka dysenterie amibienne. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Il y a Blanchard Mosaka, ouais. L'album Dynastie, il y a Ndegono Ferre Bimagi, ah, Yumo de ta part. Bravo, nayoki oyo nayoki mwa quatre chansons c'est bon. Nayoki yemi na José, nayoki yemi na Innos B, nayoki yemi na moko bo c'est bon. Omoni ba Fally, ba Ferre, ba Héritier. Bato tout ba sima ba leader na biso ba Wenge, ba papa chéri, ba ba Viensone. Soki abimisi album, compte kaka eza bien. Babeta ba penalty sans gardien te baya na bango. Bayebi, babetaka bi basalaka biso bien vraiment. Album ne pyromanie, c'est bon. Nini dans le jour à venir par rapport à promotion, par rapport à ba différents makasi kaka na promotion. Promotion ka Didas tokuti yango ekota na tombola basala yango promotion. Miss tokuta yango kutu balobela yango. Tolobela yango ti lelo. Coca Cola ebima fa bakoko bakokolo na biso mais basala yango promotion. Donc elobi komi kontaka to mpe mi promotion misalama yango moko. Okosala tout soko ti média du première te na première position na vie te, eloko moko ezaleka te. Président Mobutu akima mpo na média. Oyo président Kabila akomi na ntango nzoko azali na Lubumbashi, asotoprograma na Lubumbashi. Non, guerre ekoma lelo médiatique. Poutine apesa so basomo ne tokangama na Russie, toza mosika mais tozoyoka basango te. Obi mikolo oyo huile ekoma cher, huile ekoma cher, kasi aza premier producteur ya huile na monde te. Soko mabene eza nini? Ye premier producteur na 70% na monde ya huile, deuxième producteur na 20% ya huile, Ukraine. Donc bango mibale ba premier, deuxième ya huile, ba premier producteur ya huile bango mibale. Donc Poutine na Russie, Masanena na Ukraine. Donc tokozanga bango. Et puis soki guerre ebimi, bapremier bato babundisi guerre oyo, petit nanga Ken mpe na na kati. Ken asalaki erreur na émission moko, alobaki o Moscou eza capitale ya Russie te. Poutine asepela nango te. Bapeti nanga Runa, dédicace mikolo apesaka na Nzambe na Jésus, nsima ya papa, pa chéri te, tendai famille na ngai te, tendai maboko banque PDG Ali Maimona ya Teo Zambota, moto ali ya dollar elala te, maître Auguste Mukadi, bafanatique to ya BCBG 4 forêt, tout terrain BCBG. Donc concert le 30 juin, président Madou Djabi. Totambola bapoint chaud to totambola. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Zakari Babaswe mosaka aza likasa nanasi chasseur, papier hygiénique ya chasseur alikasa te. Ese likasa nanasi alongola yango sali te ya banzubi ene ekobebisa bokila te, ekofandisa mopanzi te na likasa nanasi. Keba quoi, voilà, akeba le chèque qui paraît. Il y a pas, à part mandefu barabe akana eloko te, mandefu na bino barabe. Voilà. Je vous aime beaucoup. Quant à moi, je remercie encore une fois le réalisateur de cette émission, Imak Makengo O Azalagi Bongo na Simaya Makambutu, na Bosani Bongo te, Madame Capriski, Monsieur Anelka, Monsieur Sims, na Bosani Ote, na Bosani te, Yamami Kimberly, depuis London City. Sermon ya pembe apesaka vraiment basi posa ya kokoma neti ye, ezwaka bango vraiment temps. Na bosani te Aline Mwimba, babwakelaka ta Mami Kimberly, bwakelaka deux personnes. Mami Kimberly babi misu pembe loko moto afula moto amilinga te na bomwana okola na gaz to réchaud, atambola na songa misapi meme mabele esalaka ezuwa vrai chéri na ndenge ya mabe te. Mami Kimberly, respect. Merci, c'était là Blanchard Mosaka, vraiment en aura biso de temps en temps. Tant tozalaka na posa na ye, andimaka tozala toujours na ye. En tout cas, baza bagrand moko, il faut tosepelaka tozalaka na bango parce que baosala mpe biso mpe to évoluer mpe kitoko. En tout cas, napesi bagrand merci ya Blanchard Mosaka. En tout cas, j'espère que tokoleka mikolo mizali koya mpo tomona kenge et puis toke Kwilu, Lubaki na wapi lisusu, na Vinisaka na Mimosa. Lutendele pas 1748, premier plan vie. Lutendele. 1748 so okiti na se komata suse. Oh, mais finalement na bien Blanchard na bi yoka yoka na bi finalement ça combien 5 passes. Nayebi te. Voilà, moi je vous aime beaucoup. Ali Mwimba depuis Paris, Maître Lucien Chubangu, naza kobosana yo te, Maître Lucien Chubangu oyo biso moko ya Palin, Docteur Jackson Lubanga. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.